Na lobela mingi to lele pa nzambe pona mboka na biso Congo baningami kovanda kimia te partout ozali zwata minutes mi balemi satulela pona mboka po Moïse ayebisi bana Israël boza na kimia banguno bozo mona lelo lobi boko mona bango lisusu te ndenge tozo kabisangwa bitumba na mboka na biso kuna na este bitumba nzambe ya bomoi oya kosukisa likamwa bitumba oyo pete bandeko na biso na este bazwa kimia na kombo na Yesu. Yango na bande ko na biso ba congolais sengeli ko sambela biso nyos toza na mabolongo to banga te me to bondela yo pe bunda siko simba munduki ya molimo to bunda to sango na ngambo ba rwandais talisa munduki ya molimo na ngambo ba rwandais olieke o banga o lela o sa non me bande ko baza na este o ka botika liwala bozana motema makasi botelemi bo fuka babolele pa ina nzambe na Israël nzambe ya différence. Otolobin kolo sunga bande ko na biso na est tango ekoki ya kotato la lobiko pe koloba maloba ke likambo esengele sila tende ebiko kata likambo pona mboka Congo yango mo to telebi tolobi nzambe ya boboyi abunda bitumba Congo ayokama parce que Bible lobi azolukata mutu moko akobondela pona mboka na ye donc moninga mitango yo telebi nga na telemi kuna ba telemi to bondeli pona mboka Congo nzambe ya mawa akocha stop na ngamba ba Rwandais ke batika mboka Congo evanda na kimia. Haleluya. Likambo eza likambo na yo, eza likambo na nga, eza likambo na biso nyonso. Bande ko na biso baza na este bozo makasi nzambe ya mawatelema mbala oye moko kwesa banguna azala makasi ya mapinga na biso mboka o bazo bunda na est abatela bango makile sopani mingi ya ba congolais banzoto ya ba congolais komi lokola bibwele nzambe ya mawa atelema bana bitike bakomi ebele ba veuve batondi meke mibali bakomi kaka boye donc pasi boye nzambe na biso atelema mapinga na biso mboka bako kufa na bitumba basi bazotika na bana nzambe na biso mawa atelema abunda pona mboka Congo tolobi stop na kaya ba Rwandais mungu na tika mboka Congo ekimia na kombo na Yesu Kristo Nazareth mbala oboza la tombe Yesu na biso atelemisa ba Congolais victoire et monisama au nom de Jésus Christ de Nazareth amen. Bola mu na nzambe ezala ngambu na bino to pamboli bino